Bandeko, il faut boyeba yango ete bokanisa sikoyo ke bato wana, ntango bazalaki na Congo, ntango bango babandaki kodondwa, ntango bango babandaki komona kolinga te kotala petit peuple te, ntango biso bino bamisobo ozalaki na kati na mikakatano, boye kokima Bakongo wana. Nani yango abosani na ntango ya ex-Zaïre tobandaki koloba ete a mboka yango kaka bateka yango? Bamisusu bazoloba ete Zaïre eza likolo ya crique. Lelo bato wana bazali bakomi koloba mpe ke ah, na Kongo kuna courant ezalaka te. Mais na Kongo courant ezalaka te, boyebisa biso. Lelo bakomi koloba ete ah, botala Joseph Kabila, bakote ya Masina kuna bacourant eza te mikolo ebele. Mais nani yango ayebi te ke na ntango ya Mobutu ezalaki na bacoin mosusu omona mpe courant ekei une semaine? Ezalaki na ntango ya Kongo te, mais na ntango ya Zaïre. Bandeko, il faut boyeba yango ke manipulation oyo bakomi kosala eza lisusu na sens te. Bandeko, ntango bakadoko babandaki koya, banani yango mutu oyo banégociaki mpo ete batikela bakadogo nzela vert mpo ete bakota facilement, même sans résistance? Ezalaki basoldat oyo lelo baza kobenga bagénéraux to ezalaki bacivile? Lelo bakomi koincriminer bato oyo même bakokaki kozala ke na kati ya baresponsabilité ya mboka na biso na ntango wana. Lelo bakomi koluka Werrason akóma lokola tremplin na bango. Ngwanda akomi kolinga koutiliser Werrason. Ndeko, bato mosusu bakoloba: mpo na nini papa Roger alobaka kaka nkombo ya Ngwanda? Tokoloba nkombo ya Ngwanda mpo toyebi ete ye nde azali komanipuler bamakambo nyonso. Toza lisusu na ntango ya ex Zaïre te oyo ye akoya kokosa bato. Bandeko nyonso, omona Ngwanda na Congo ntango azalaki mokonzi, Ngwanda akende na kota Baselembao, akende kotala petit peuple? Bomonaka yango? Bomonaka Ngwanda akende ata bakote ya Bakingasani ya suka, akende kotala petit peuple? Bomonaka yango? Bandeko, babiloko lelo bakonzi ya Congo bazali kosala oyo, bageste mosusu baza kosala, ere moko ovandi mpenza okanisi. Boyebaka yango ete Nzambe aza komona nyonso. Ata lelo ndenge bozali koganga, ata ndenge bozali koloba, mais boyebaka lelo Ngwanda komi ami ya bangunda. Tolobaka na bino eloko moko ya ndeko, omoni lokola ye moko. Tala, Nzambe aza kaka Nzambe. Nzambe mpo asukisa mutu ko, oyebi soki Nzambe ko ozali mutu mabe, Nzambe alingi asukisa yo, akoya kohumilier yo kaka liboso ya bato oyo obandaki kofinga ou bien koyina. Mpo na nini, bandeko? Kaka bato Ngwanda bandaki kosala baservice ya sécurité, okomona tindi bato Équateur wana baye neti kobwaka ngunda na poto, kolanda bamakambo bato baza koloba. Okomona bakosala bamanœuvre, ale barefouler motu wana ake na Congo, ale kokoma akomi na Congo, ale bazwi ye, bamemi ye na nini, Ngwanda ka bomi. Bandeko, lelo Nzambe asali ke Nzambe alobi: bon, bamakambo oyo osalaki, bato oyo bandaki kolinga te, bato oyo bandaki kolinga kosentir bango na misu na yo te, lelo Ngwanda akomi ami ya bangunda. Bandeko, bamakambo oyo tozoyebisa bino, bozwaka yango liseki te. Ezali réponse oyo Nzambe azali kopesa ye. Yango tolobaki boye, ngai papa Roger nazali koyebisa bino, nalobaki boye, nabanzi baoyo balanda déjà émission oyo esalamaka liboso, nalobaka yango, nalobaka boye: soki Mobutu akufi lelo, mpe ya son âme akei kopema, ntango mosusu bamakambo ebele oyo eleka na Congo nyonso to ezalaki mpe kaka na kati ya responsabilité ya Mobutu te. Mais soki Nzambe azali kotika Ngwanda ti lelo, Nzambe alingi alakisa na Ngwanda ke bamakambo oyo osalaki mpe bato oyo nyokolaki, oyo omonaki rien devant yo, Nzambe aye kohumilier bango. Lelo Ngwanda akomi koya epai ya bangunda mpona koyebisa bango badoléance: a tosala boye, tosala boye. Est ce que Ngwanda liboso bande kosolola, même kolinga, même kosala dialogue na bangunda ta ye na poto awa? Bomoni mokili, Nzambe aza kotalisa bamakambo nini. Yango na bamakambo nyonso bato baza kosala lelo, oyo baza koganga ya to faire partie ke Joseph Kabila kala te te, eloko eza te. Nzambe asakangi nyonso, eloko eza te. Bandeko, oyo nyonso bino bokolinga kosala na Congo, oyo nyonso bokolinga kosala, bakobanda kaka kokanga bino mpe bokobanda kaka kosukisa bino. Bakomi soki bamoni mwa succès moko kota Joseph Kabila, il faut bakosa: "Ah, basoda ya Rwanda baye na kati ya Kinshasa, ah, basoda ya nini baye na." Mpona nini lokuta? Bato mobimba bolingi kopesa bato bainformation ya vrai te, kaka kokosa, ou bien soki bosali montage ya image te, bopekosi information. Donc boza kaka na babiloko moko, lokuta na lokuta. Okomona radio buka lokuta. Problème na bango kaka kosenga bapeuple congolais mbongo, kosala bamakambo n'importe quoi, koloba n'importe quoi. Ezali mpasi mpe mawa. Yango wana tozali koyebisa bino, bandeko ba bolingo, il faut boyeba yango ke ndenge ezali wana, Nzambe ko azali kaka Nzambe, Nzambe azali kaka Nzambe. Bamakambo nyonso bazo kosala ezali nango kaka pamba. Lelo ata bana oyo lelo baza kolela: "Hey, il faut tokende na Kongo." Banini? Tala banostalgie na bino wana boza nango. Boyebaka yango ete eloko eza te. Bovanda na Poto ya boluka bamisala, bozwa mayele. Joseph Kabila aboyi moto te. Tozomona ndenge bamobutiste mosusu baza kozonga mboka, kosala baaller retour, kozwa baavion, kokende. Kabila akangi mutu te, anyokoli mutu te. Mais soki ezalaki na ntango Mobutu, boyebi boni oyo Mobutu ayebaka ete ah, bato oyo baza ya binemi na ye, apesaka même interdiction, bakoki kokɔta na Congo, na ex Zaire te, batikala awa. Boyebi bango. Yango wana tozali koloba ete bapeuple congolais, il faut boyeba yango, bamanipulation bazali kosala ezali na yango pamba. Lelo bakomisi Werrason, bazali kolinga sikoyo ke Werrason nde akóma molobeli, mpo ete Werrason ndenge azali wana, soki ye alobi, peuple akoyoka. Mais soki ye alobi, peuple akoyoka, mais bino boyebisaka bato ke radio na bino, ntango bolobaka, bapeuple congolais kuna na Congo bayokaka yango mpe balobaka ete: "Ah non, tolingi na biso moto wana." Bolobaka bongo te. Mais nde nini ekomi lelo bokomi koobliger Werrason aya kote na bino mpo aloba? Omoni lokuta na bino eza korevenir kaka na kati na makambo bozali kosala, mpe mokili ezali kocomprendre bino. Boza na lokuta ndenge akosakana te. Vraiment ezali mpasi mpe mawa. Yango wana toyebisi bapeuple congolais, bapeuple congolais, il faut tolamuka, totika babuzoba oyo tozali nango. Nyonso ozali kosala eza buzoba. Lelo bokomi koloba na te badanse oyo ya bamusicien. Oui, badanse ya bamusicien, banani bapesa bamusicien wana? Lelo bapesa bamusicien wana baidée ya kosalaka bamakambo, bino te. Et puis badéclaration mosusu boza kosala, bapeuple congolais, omoni ke ezolakisa ke bato mosusu bavandi na Poto, mais mayele eza te. Comment yo expliquer mutu mobimba oza na age ya adulte, ozoloba ke: "Ah, bamusicien wana bayaka su te, soki bazoya awa, ezotinda biso tokɔtaka na bamagasin mpo toyiba"? Ah, yoka nanu, yoka badéclaration. Congolais azoloba makambo liboso ya caméra sans même raisonner. Eza mpasi mpe mawa. Oyo bamusicien na so baye ye awa, tala kaka tokendeke komona, il faut kaka kokende okota na magasin oyiba. Yoka ye badéclaration, bazoyeba te ke bavideo nani kotambola partout na mokili mobimba. Mais ezali mpasi mpe mawa. Mosusu azoya ke: "Ah te, omoni ke bamusicien na so baya, basi na biso baza kokima biso mpo bakendeke babimaka na bango." Tala badéclaration. En tout cas te, bato mosusu bazomonako bazaka na Poto, tika kolakisa kaka ke baza na Poto, mais mayele na bongo eza te. Yo okende koloba, yo mobali mobimba otelemi liboso ya kamera, bato mpe bayebi mwasi na yo, alozo koloba ete: "Ate bamusicien soki baye, atela kaka basi na biso batikaka biso mpo bakende balanda bango, babimaka na bango." Mais yo ozomona te koza kosambwisa mwasi na yo indirectement? Nga soki mpenza naza na mobali ya boye ko, mobali ya boye alobi biloko ya boye liboso ya kamera, nabengani ye mbala moko, mpo arespecte mwasi na ye te. Donc alakisi mpenza faiblesse ya mwasi na ye. Nga ezali mpasi mpe mawa vraiment. Bakongolais bazaka na Poto mpona kolekisa ete tokomi Poto, mais balingi koapprendre te, balingi koévoluer te. Yango wana bazalaka. Yo so omoni Congolais asali 15 ans na kati ya France, mais ayebi place centre culturel ezalaka te, ayebi te, alors que centre culturel ezali na nsima ta mosusu ya ndako na ye. Soki oleki ta mosusu trois avenues, okomona ta mosusu centre culturel eza wana. Mais peuple congolais ayebi, Congolais na kati ya Paris ayebi yango te. Kaka makelele, koganga, biso toza danger, oza danger. Mais soki lelo mopaya moko aye alobi: "Bon, yo ovandi na Poto mikolo ebele, salisa, nalingi, naza na besoin nasala mwa tour, meka nanu kotambwisanga mpo olakisanga bacoins ebele." Mais Congolais bomemo kaka Matonge, azomemo kaka bacoins moko wani. Mais soki ekomi kote bacentre culturel, banini wana, nde omoni Congolais akokoka te. Ezali mpasi mpe mawa. Ntango tozali koloba tokola, tokola, totikali kaka na babozoba. O miziki ya Wera, o boyeboye. Lelo topekisi Wera beta miziki, mais Wera asa bongisi vie na ye. Wera na mbongo aza nango, akosala baaffaire na ye. Ata lelo soki asali miziki te, akozala bien. Mais bongo yo na Poto kaka komitelengana, kotata bana. Lelo bokomi koloba nini? Ah, bamusicien wana toza kokomisa bango bariche, oza kokomisa bango bariche. Soki yo ozokomisa musicien riche ndenge ozoloba, ebongo yo moko na Poto, ndenge nini okokoma riche te? Ozomona, boyebaka makambo mosusu oyo bozali koloba liboso ya kamera. Ezali mpasi mpe mawa. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba.